Madame, mesdemoiselles et messieurs, mbote na bino, bisika nyonso oyo bino bozali, natombeli bino mokolo elamu, bino bato bomesana tango nyonso kolanda camp du peuple epai ya ambassadeur Bali Bango. Lelo toye lisusu na sima mikolo moko, nakoloba mokolo moko, parce que tozaki na bino tango tosali émission oyo enterrement ya évêque Gérard Mulumba. Après wana tozongi lelo pona kosolola na bino lisusu na makambo oyo ezali koleka na mboka na biso. Lelo tozali na mwa masolo mwa ebele mais kozala penza molai te na kosala effort po nakomisa yango mokuse de façon que bo comprendre kaka ndenge makambo ezali koleka. Kasi liboso tobanda émission na biso nazali nanu kokende kopesa bino résultat parce que Congo yango nde motema na biso. Congo yango nde esika to bandeko na biso bazali, esika mboka na biso yango nde tokopesa résultat na makambo matali COVID-19. Na journée à lelo le 17 avril 2020 bakokisi déjà 287 cas oyo ba testé. Sur 287 cas, 23 morts ba oyo batiki biso ba we P25 oyo babiki na bokono na yango. Alors, je pense que moi effort ezali kosala moi moke parce que depuis 3 ou 4 jours kokufa bato bazali un peu ekangami lisusu ezali kokende ndenge esengeli te, bazali kokufa pena mingi te. Bon, mais de toutes les façons, je pense que jusque là résultat ezali un peu bien. Ba continuer na lui wana, surtout kotokisa mai kokota na base ya blanketi na tango yoki kemiyo yebandi kosukoso ebandi zoba matiti ya bololo kota na se mai finika o transpirer o fongoli bunoko ekopesa résultat. Soki epesi résultat te na lusima okei kotala monganga baluka moyen ya kosalisa yo. Alors na ndenga bokoko to na ndenge biso to tokoli na yango ba mama na biso tozalaki komona tango moni ozosala amoni ozosala fièvre to nzoto eza bien te ozokosola mingi moto ezali kobeta azalaki kozwa matiti ya manga, matiti ya oya solo, lumba, matiti ebele, bakotisi yango na kati kuna mai etoki makasi batie, après bafiniki elamba batie voire même na vix na kati, soki vix ezali, soki vix ezate matiti wana kaka ya solo, yango nde okende kuna ofungoli monoko bafiniki yo malamu penza, ofandi même pendant 10 à 15 minutes, tango kosila mai nyonso etoki kosukula te, nzoto etoki ekomi kotranspirer na sima nde okoyoka malamu. Likambo mibale tozali kolobela makambo ya Codeco. Codeco ezali groupe ezali koboma. Nalobaki na bino na émission oyo eleki ete bautaki koboma 23 morts. Babomaki bato tuku mibale na misato. Kasi liboso baboma bato tuku mibale na misato, babomaki liboso na poso euti koleka 34 oyo bakufaki. Donc na minute oyo tozali koloba ba occupé déjà 8 villages et puis babomi au moins plus tolobaka plus de 50. Est-ce que non problème ezali te biso contrôler situation na bato e bazali kopesa ba témoignage ba villageois nyonso bazali ko uta kuna bazali kopesa ba témoignage balobi ke ba Codeco bazali toujours ko progresser bazui ba village 8 et puis en plus de cela ba pesi bino pena ba mboka ngo ba komba mboka ngo esika bango bazali, mais vous n'arrivez pas à le maîtriser. Alors, bande ko bosala makasi pour maîtriser bato wana parce que namoni bato wana bazali bato ya mboka na biso agression ti libanda. Po biso ko bomo bango bazali ko boma ko papa bato bambeli ata bino moko ezali inacceptable. République démocratique du Congo tokola na culture ezali culture ya bande ko na bande runde ba mesana ko papa bato ba machette bomona ki ndenge ba ko génocide ya rona ki ndenge bazali bon ali mocha bongo bande ko na sim balonga sim na bango ba tia na ko contrôler. C'est-à-dire sim na bango ya makasi batia na kati ya mboka na biso oyo babengi VK Vital Kamerhe. Tango bayoki ke bakangi ye parce que yenda aza au centre ya ba communication nyonso. Yenda aza au centre ya kopesa bango ba information. Alors tango bayoki bakangi ba soldat basali moi déclaration. Balobi Congo wana toko ko marcher ngo toko kene na makolo ti toko makuna bokoyoka bino moko makambo balobi po balobi ngo na kina Rwanda. Ngai nalobaka kina Rwanda te, nayebi kina Rwanda te, mais bandeko mingi bayebi kina Rwanda ba interpréter balobi ke balobi Congo wana ezali tozana bato na biso.
parce que Félix Tshisekedi tant tosignaki bakor ayaki awa tosignise bakor la preuve qu'à permettre qu'avion na biso rwandais ekitaka na Kinshasa. Alors na kati ya ba vol wana ba transaction wana batu na biso baza kuna ebele ba infiltrer Congo bazali ti na gouvernement bazali na ba institution nyonso baza kuna batu na biso mais soki bazosaka na biso tokobeta makolo ti tokokoma na Congo. Alors bokotala bino moko video oyo mokonzi na bango azali koloba mingi oyo bolobaka kina Rwanda oyo boyebi boyeba makambo nini bazali koloba bolanda pe boyebi sikoyo ke Kamere azali na boloko. Kamere asengaki liberté provisoire mbala mibale kasi bazuzi baboyeli yango. Tina nini bazuzi baboyeli yango. Bazuzi bamoni ete Kamere azali vraiment coupable. Kamere azali vraiment loboko ekotaki penza na trésor public. Atako bandeko na biso ya UNC bazali koloba oh non omoni makambo basali biso oh non totala nanu bino bo démissionner. Kamere azali lokola mutu chef de file na bino bakangi ye bino bo démissionner na gouvernement bo démissionner na parlement totala réellement ce que bolinganga mboka na biso parce que Kamere aza étranger aza congolais. C'est un infiltré ou il a infiltré biso mais jusque là démission moko ezate réclamation moko ezate bafandi kimia lokola eloko moko ezolekate. Donc, qui ne dit rien consent, boyebi, makam Kamere sali. Alors, Kamere ne pouvait pas être arrêté, kaka boye, baye kaka, il y a une chose, le président de la République est le chef d'État, il est chef d'État, il est, c'est lui le premier avocat, Namboka. Yende muto avocat liboso. C'est lui qui travaille directement avec son ministère de la Justice. Donc, le ministre de la Justice. Je pense que Félix, après avoir remarqué que non, Moutoyo, Toyo Kanaki Boyete, Nanenga Yibi Yibi Boye, Nangaï Pe Aye Kochanga Nanzungu. C'est comme on dit que qui croyait, est pris celui qui croyait prendre. Nde Yangowana, Félix, Aye Ko livré na justice. Alors, Bazouzi va dire comment on a que vraiment Kamere azali muyibi munene Kamere azali mutoyo loboko na ye ezali penza nakati kuna. Alors qu'est-ce qui s'est passé? To le vela mukeli kamwana bo comprendre ba téléspectateurs on a biso ba comprendre. Tango ba eko bimisa Félix comme président de la République cour constitutionnelle ba validé Félix comme président de la République. Bakouti gouvernement Tibala ezaki en place. Alors, comme gouvernement ezalaki, gouvernement wana ezalaki ko signer document mon côté. Gouvernement wana ezalaki ko bimisa ta mbongo te po ba pekisaki tango Vital à côté Félix à côté na Vital ba pekisi bango ba signer eloko mon côté ba s'engager te po bango moko bazwaki biloko wana. Et Vital Kamere est descendu tu na primature. Pour n'avoir que le président de la République a lobby, bino bozana droit à considérer le côté. C'est là où tous les documents, oyo, bango batiaka na programme na bango. Nanzo lobela bien wa gouvernement Tibala. Donc, nyonso yo bomoni na programme ya 100 jours, ezali bakor oyo gouvernement Tibala zwaka na ba entreprise mususu pour na programme oyo Kabila salaka. Alors, tant que Vital Kamere aye kubwaka miso, aye komona dossier, il y a 10 millions, il y a une société moko boye nini soki somiba soki société nini wana isala kabakisi. Somibo nde aye kozwa yango. Alobi mbongo ezali awa. Vital Kamere azwi dossier atia na sima. Ekotana nkoneke na présidence. Tant aye komona dossier ya kosala bandako, ba maison préfabriquée. Aye komona awa bache 26 millions de dollars. Mais ba ki se kite yango te. Akamati dossier wana ngati yango achiango na présidence abombi yango. Tango aye komona dossier mususu, ba dossier oyo ezali belé boy na dossier oyo ya Foner 66 millions. Donc tous les dossiers nyonso ezalaki wana na ba dossier oyo ezalaki na OVD, ba dossier oyo ezalaki na Roba. Donc ba dossier nyonso ezalaki na Sokok.
Vital Kamerhe azwi yango pa yebaki ke mbongo ezali na kati awa. Alors tango azwi mbongo wana azwi ba dossier wana pardon aye nango ne ba komisi yango alobi non mwana mai likambo ezali awa dossier ezali dossier ya mbongo. Alors biso sikoyo tozo komisela yango tozo sala yango programme. To sala programme to landa programme oyo po moi Kanyaka eza wana. C'est comme ça que baye bozwa baye kopesa programme ya 100 jours. Donc na 100 jours wana ata bino moko. Na 100 jours wana ndenge nini bokoki kosala programme kaka bosali bino moko programme ya kotonga bandako. Parce que na dossier wana ya bandako ministre oyo azalaki wana. Ministre oyo nani o bakangaki wana Bitakwira. Asalaki programme wana na kopesa ka mbongo ndamu. Bayokani na Somibo alobi OK société oyo ya pardon société moko ya Sokok je pense Sokok. Bayi programme oyo tozotia yango na kufuta mbongo ndamu sur le 26 millions. Mais okotongela ngai 900 maisons. 900 maisons wana réparties dans la province. Alors, bayokani il faut 26 millions mais na kufuta yango na ndamu. Ne yango wana landaki procédure. Asali mikanda atindi yango na ministère ya budget, atindi yango na ministère ya finance, nyonso ekei. Enfin, normalement programme sur basali ministre ya sali programme, il faut etamola ndenge nani asalaki Bitakwira asalaki. Pe etamolaki mais malheureusement ba ministre ya finance batali que non 26 millions oyo soki tolobi to pesa ndamu ko bimisa ba 10 millions na programme otozana ngo mbongo oyo kokate. Et fana nano awa to mekana ko avancer total ndenge ni programme ko zala liboso po to mara obimisa mbongo oyo to dekese ba mbongo oyo to sala demande oyo ya ministre Bitakwiri aye ko pesa biso. Mais dossier wana ifanda ndenge wana babujaka yango te. Alors tango Kamerhe aye ko dossier wana amoni ke Bitakwira oyo azalaki ministre de développement rural asalaki a déclenché sorti ya mbongo te Vital Kamerhe azwi yango mbangu aye ko faire signer a signer ye moko kutu parce que balobaki bakangi gouvernement nyonso tibala basala ba dépense te. Vital Kamerhe azwi ministère nyonso ya finance a komisi yango na présidence sorti ya ba recette nyonso a komisi yango na finance. C'est-à-dire que ba signature nyonso ba makamu nyonso ba ministère ko ko sala ezali ko bima na présidence ya république. C'est là où Batouazali komituna makamo nyonso ezali ko leka wana na présidence ya république. Est-ce que Félix ayebaki te tango Vital azuki ngo ba dossier wana nyonso amemi yango na président de la république pour banda exécution nango moko na moko. Abenga ba entrepreneur basala ba marché de gré à gré. Ça c'est un point d'interrogation au Yobatu Bazali Komituna. Mais comme Aza chef de l'État, en réalité, Azali exclut na Makamouana. Pourquoi? Parce que le président de la République a tiré Makamouana Nyoso, exécution Makamouana Nyoso, na gouvernement. Donc c'est le premier ministre qui Oyazola de Makamouana, naba tous les ministres Wana Nyoso, bangoné bakosala exécution Makamouana. C'est là où le président est écarté dans cette histoire. Mais dans le cas d'espèce, parce que le gouvernement est n'a noté, Vital Kamerhe s'est approprié tous les marchés. O ezalaki makamu ya mbongo. Neti makamu oyo mingi nazali kolobela bino o ya ministère ya développement rural ya Bitakwira. Ne yango wana Vital azwi abengi société wana Sokok alobi non Bitakwira bino boyokanaki na ye 26 millions. Ngai na tcheli bino 57 millions. Mais na 57 millions wana, il faut bosala 1400 maisons. Vous voyez que en réalité Bitakwira a 900 maisons pour 26 millions. Ce qui Kamerhe azala kamayele, il fallait asenga 18 000 ou 1800 maisons, pardon. 1800 maisons asenga ata 52 000 parce que ça le double. C'est 52 000 il fallait 5. Mais remarquez que il y a eu 600 maisons sur les 900. Et comme 1400, mais à 57 millions de dollars. Vous voyez, il y a 57 millions. Et sur les 57 millions, à 5 na banque centrale, il faut 47 millions de cash. Il y a un kenaki
na ekenda bakenda kozwango na Robank. Robank wana balobi keza ba banque moko esala ka mafia trop eza banque ba miyibi. Parce que banque centrale boyaki ko bimisa mbongo wana cash boy babi non biso to ko bimisa mbongo yote. Eleki mingi. Abi ale bo transférer na Robank. Ne yango mbongo wana ekendaki aye ko bimisa maladi boso 47 millions. 10 millions et kolanda sima. Mais bon là sur le 1400 maisons atikani ko tsala ata ndako bokote. Kaka tout moi bandako je pense 6 villas oyo bomonaki na Kanchach. Na ba image je pense de la saka maladi boso oyo akendaki ko inaugurer ba villa wana. C'était le 6 ou 8, je pense 8 ou 6 quelque chose comme ça si j'ai bonne mémoire. Oyo basala na Kanchach. Sur les 57 millions au Vital Kamera binisi. Yango wana tangu juge azu dossier wana lobi oh. Mais nazo mona clair awate. Bobe kelakana no ministre ya développement rural Bitakwira. Neba bengi saki ministre akendaki kuna Bitakwira akendaki kuna. Bitakwira lobi mais ngai programme oyo biso to salaki effectivement to salaki programme oyo poto sala misala ya bandako. Ngana sengaka 900 villas. Et sur les 900 villas to sololaka na entrepreneur asala to fute mbongo en 3 ou 4 tranches ndamu ndamu. Alors entrepreneur wana tant to sali mais dossier wana e komaka na sukate. La preuve que ministre ya budget azali, ministre ya finance azali, mbongo wana tikala ko bima atanda mbote. Na ndenge Vital abimisi mbongo na ye oyo, ngana yebi na za kutu kuna te, je ne sais pas parce que ba dossier non so bazwaka ikendaka na présidence. Bomoni esika Bitakwira aye ko dinisa Vital Kamere esika bazoro ba ke Bitakwira dinisi Kamere. Alors, Kamere explique-toi. Nene nini yo moninga atiki 900. Ayokani 26 millions. Apesa mbongo wana na batranche. Yo yeko bakisaka 600 et comme 1400 au bakisi mbongo yeko kwa yatina 57 millions et puis 57 millions du coup et bimibo 47 et bimibo. Cash et bimara avant baba ça 10 ikolo. Vital Kamere liste comme tala moulaye. Il ne pouvait pas s'expliquer. Donc dossier wana eza dossier moko et comme moulaye mingi. Yango babengaka bakonzi ya OVD, ya Robank, ya Faner, ya Soko, babengi si bango nyonso, kutu, babengi bango basa l'affrontement na Vital Kamere. Mais la main est dedans. Vital Kamere a cloué. Parce qu'il s'en sortir te. Wane zalika ka dossier moko. Bongo dossier ya Oli Ilunga. Dossier ya Oli Ilunga boyebi azamuto IDPS banaka c'est lui le médecin ya fait Tshisekedi Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Azamuto IDPS. Mais Kabila ye kozwa ye na Tibala ayibi bango koyiba. Pour monaki bango bazaki mayele. Aye ko tia bango Oli Ilunga comme ministre ya santé, Tibala comme premier ministre. Oli Ilunga lobi ye ayebi likamo moko te à propos il y a 10 millions wana bakisi. 10 millions wana bakisi eza Vital Kamere motoyaki koyebisa ye que non, il faut obtenir 10 millions à bakisi parce que to somme bakisi 10 millions de dollars pour to somme bakisi to meka ko pesa to meka ko dispatcher yango na ba pharmacie to na ba entrepôt pour ba banda ko soigner peuple. Oli Lunga lobi ngai naza na signature te, naza na eloko moko te. Vital Kamere lobi bon OK, moi je vais m'en occuper. C'est comme ça que Vital Kamere a joué dossier wana il y a 10 millions pour na ko somme bakisi. Et tant que je dossier wana, il a signé. A signé bon pour mon ebima. Et mon wane ebima. Tant que mon wane ebimi, Vital Kamere est allé donner mon wana to yokisoka kena opesa mwasi na ye, famille na ye, ne ba ye ko tia société moko boye ya lokuta. Société oyo bosomona na ba réseaux sociaux o bazola eksanda ko wana. Ndako yo eza kutu na peinture te, ndako y a rien dedans. Adresse wana eza adresse ya société au Vital Kamere pesaki po ba ya kotika bakisi ezali place bateka ka kinkeri boyebi biloko bateka ka kuna na kati bateka ka ba minda bateka ka ba plastique bateka ka mabende biloko mike mais ça n'existe pas. Vital Kamere a pris ces 10 millions boum ameli yango bande konanga soki nyoka ya mabe akwei na kati ya moto babomaka moto te.
biso mnoka mboka na biso babenga ye nyoka mobi. C'est-à-dire que nyoka moko très dangereux. Kimba nanzi la soka kwa ina moto ba maka moto te. Botika bo pelisa kutu moto pela makasi asika kufa kende. Yango tozali ko senga justice. Il faut elandela makambo wana bien, procès ala diffuser. To landango biso nyoso, to yeba e bandeli nango pe na suka na yango. Alors, eloko mosusu to kamwe ezali eloko oyo ya Ogefrem. PDG ya Ogefrem. Yeba tineli ye mandat d'arrêt. Boko na mandat na image. Yango wana. Bomoni yango yeba tineli mandat d'arrêt balobi a détourné mbongo ebele. Office de frère Martin, Ogefrem wana, oyo biso to yebaka kala. Nde ba wuti ko bengisa ye, yepe, ye kutu balobi bakanga ye ba mema ye manu militari. Donc bakanga ye penza mandat d'amener au pays bokanga ye mbango kote na mutu. Ye sans excuse ba mema ye likolo. Bakanga ye même na pantalon wana mo net mpuku piaka ba mema ye penza bakende ko bwaka ye kuna. Po muyibi eleki. Il a beaucoup détourné. Mais to landela pe dossier wana, to zonga poto pe sabino ba précision. Yango wana. Vital Kamerhe bandeko po ala kisa. Boko mona ndenge to zoloba ndenge nini basali folie. Ye na leki na ye. Mazaro leki ya Vital Kamerhe aye bon donc il y a azalaki na yoki soki azalaki chargé d'études de la finance na été sur le ministère ni nango azalaki kosala. Alors oyo muto oyo bozomona na ba photo bazolakisa na mbongo ebele na mwana na ye. Ce garçon là a volé beaucoup d'argent. Botala na image ndenge bazalaki kosakana ye na ye na ye. Après avoir récupéré l'argent bakendaki na Yacht Club basomba moi canot rapide botala na fleuve jour à samedi ndenge bazalaki kosakana bolanda ngo na image. Voilà. Bomoni yango bino moko. La folie de grandeur. Suka kokita. Soko zalaka muyibi okokita. Mais on nous signale que ce garçon a fui. Alors que Mokoloba Kanga Vital Kamerhe, ce garçon là était là. Yende muto fongola qui porte. Alataki tricot moko ya rouge. Azali kutu likolo ya batu nyonso. C'est lui là, ce garçon là. Maintenant il est en fuite balobi. Je suis sûr et certain comme Bazalakana, Cano rapide, Akimi Ake Braza. Donc ce garçon est parti. Akimi il est en fuite, mais parquet est lancé avis de recherche. Bakangaye, Bamemaye. Comme cela ne suffit pas de ce Kamerhe, Maman Olive Lembe aye les sous. Alobi me bino bozo sakana Kamerhe, bino boyebi Kamerhe te. Kamerhe c'est un grand voleur professionnel s'il vous plaît. Kamerhe nzokanda yiba pe kabila mbongo ba pesa ye na sac na diplomate ka simba mbongo yo akosi yo nyoka kotaki na kati ya diplomate alors na pesa ki bo frère na ngai yango wana bo frère akeya fungoli bo akebo ya moni nyoka bimi pamba na moko ngana sundoli ake il avait il a pesa ka explication te. Kamerhe yo ki na ko mona nyoka wa tamba pesa diplomate nyoka zalaki te. Muyibi ya Kamerhe ezali professionnel. Chers amis, na oloba mingi te bola na bino moko Mama Olive boyo kazolo bana Swahili boyo kandenge azo ko décrire muyibi ya Vital Kamerhe bolanda. Voilà likamu yango wana to komi ko na suka na komi ko silisa. Donc pour dire que Vital Kamerhe a échappé jamais. Vital Kamerhe n'ira nulle part. Il faut bakangaye bamiyibi wana nyonso na ba misala nyonso ya se azui na mbongo nyonso ya se azui ba millions nyonso ya se azui. Cet argent doit rentrer dans le trésor public. Mbongo wana il faut zonga na trésor public. Nous avons besoin de cet argent. Malade zoko kangabiso makambo eza ebele tozana likambo mususu te tozana posa bazwa mbongo wana nyonso ba miyibi tu bayiba. Libanais wana pesa ki 37 millions bokende kozwa susu ndambo etikalaki azongisa. Et puis pas bengana ye na Congo akende. Ne loko peuple azo seng. Kagame est très rusé. Kagame aza muta kopesa confiance. Lelo au moment où bato bazo kwambrouiller, Kagame a continué déjà ba militaire.
Mais nous regrettons notre frère aussi. Cette passivité, oh, il y a eu. Il y a aucun coopéré na Kagame. Kabila Zalaki a mais Kabila Zalaki coopéré na Kagame penza boyete vis-à-vis boye. En plein jour. Kabila ne faisait pas ça. Mais Yande Konabiso est comme en plein jour na Kagame. Alors que Kagame, c'est vrai. C'est comme un adage qui dit que le dragon, s'il veut avoir sa proie, il l'approche et il le frappe par la queue. Oui, c'est vrai. Mais Kagame, Azamouta a approché été. Bon, il y a combien de bateaux Kagame a Boba, a Bomissa, na S. Kanabiso. Je pense que Kagame a des comptes à rendre et pas Nabiso. Mais hélas, voilà que maintenant, Kagame est devenu un partenaire en Dekonabiso. Je pense qu'il va se ressaisir, qu'il va comprendre que tout ceci, ils allaient le comme abe ou ngana salana Kagame. Yakotika bangonanu a organisé armée na biso pour ba silisa ba désordre nyonso ezali koleka na este kuna. Je pense que bande konanga obino bolandi ambassadeur boyoki nyonso tozalaki nango tolobeli bino na oyo boya sima tokosola lisusu lisolo bokoyoka ndenge tolanda procès ndenge ezali koleka tina ndenge tokosukisa. Merci mingi na baye nyonso bazalaki kolanda biso botika na malamu tokutana mikolo ezali koya.